1992. Pas universitaire. Presque partout, bah universitaire. Kasi. Mpate. Tokumana ba compromis na makambo mazali kuleka. Ya solo ba kutrouver ba solution. Et après. Pamba te di kambuana nazali kulubaka na binu mokolo na mokolo. Soko to senye na bisu bulimbi site. 0-0. Mais pas une source de la conférence nationale souveraine et salami. Mais Bazali Wapi. Ma source va saler la banque conférence nationale souveraine et Kasi. Mais Bazalandengenini. Et le Koizangi. Aussi longtemps, liaison spirituelle n'a pas été salamité. Et ils allaient vraiment pas bas. Je ne sais pas si c'est la tête. Mais ils sont venus, c'est tout pour aller à l'université. Pour trouver une solution, il y a un problème. Oh, ils allaient que ça la passe dans le monde. Et que ça la tête. Léo, yo, Ngaïna, yo, tu as comme un caca. Ah, madame, on est préparé. Préparer ton sein à vous l'émission. Bato va se qui Thank you.
To baby saka wuta elenge ya liboso Kaini abomaka ndeko na ye Abeli nazwa mpe na kozanga botosi na baboti ba ye tozali ko baby sakino mokolo mwa leloyo bonte ya bino batata mpe ba mama bozali liboso na biso Tozali ekofinga bino. Kotiola bino. Koboma bino. Koyembela bino nzembo mabe. Kobina mabina ya soni liboso ya bino. Elateli ya soni liboso ya bino. Mpe kubwa kela bino mabanga tozali koyiba biloko bya bino kosala bikobo na bino kosale la bino nkisi kopesa bino kindoki kolukela bino liwa mpe konyokola bino na ndenge nyonso Tojali kotonga bino. Koswanisa bino. Kobeta bino. Koboya etinda na bino mpe kokima bino na bandako. Tozali koteka biloko bya bino. Kofunda bino na batribino. Kokate la bino maloba mabe. Komela bangi na liboso na bino mpe kozanga kotosa toli na bino. Na yango, tofukami liboso ya bino mpe tosengi
bolimbisi tosengi bolimbisi ete biso tokozongela yango lisusu te oyo makambo ya mabe tobosani koloba awa tosengi na bino baboti na biso bolimbisa biso mpe tata nzambe nkolo yesu na tata molimo mosantu balimbisa biso wuta lelo ndenge toyei kosenga bolimbisi na masumu masalaka elenge ya liboso kayini mpe oyo tosaleli bino banzambe ya se mpe omiso matata nzambe nkolo yesu na tata molimo mosantu bolimbisa biso oyo akozongela akufa nasengi na bajene banso tozongisa oyo akozongela asala nini akufa mbala misato oyo akozongela asala nini oyo akozongela asala nini tata nzambe nkolo yesu na tata molimo mosantu bozala témoin na bolimbisi oyo tosengi na baboti na biso na mayemanso tosalelaka bango okombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu amen tosengi nzembo Tata na pasi ya ba, tata o sunga bisou.
Tobondela okombo ya tata ya mwana pe ya elimo santo tata nzambe nkolo yesu na tata molimo santo na mawana bino pe bolingo bwa bino totondi bino botondi na ndenge bokomisi biso na mokolo ya kosenga bolimbisi liboso ya batata pe bamama babiso pamba te bamiliare na bamiliare ya baninga babiso bakufi pe badwi ntango ya kosenga bolimbisi te batata na bamama babiso biso bana babino toyei kogumbama liboso lya bino na mokolo mwae ya lelo le 12 septembre 1992 mpo ete tolela mabe manso maye biso tokosalaka na bino mpo ete bolimbisa biso solo ezali biso bana bato baye tobimisaki polele ndoki eye esili kozongisa moto moindo nsima kati na bikelamo biso na mokili na ntina ete ezali ndeko wa biso wa yambo to kulutu na biso na kombo ya Kain uta asopaki makila mandeko wa biso Abel na ntina ya likunya pe nkanda banda ntango wana makila mandeko wa biso masopanaka bino batata pe bamama babiso bobwaka biso pe bosilika na biso nzoka nde tikino lelo oyo biso bana babino tozali kaka kosopa makila mabandeko babiso mpo bino baboti babiso na mayele mandenge na ndenge mpo na koluka bongi bwa mokili awa ezangi biso kososola kaka bobele biso bilenge batu tokosekaka bino ntango iso ndakisa ndeko wa biso hama na ntina ya kozanga kososola asekaka tata na ye Noa oyo ayaka lisusu kolakela ye mabe pe biso bana babino toyei nsima na kozanga ntango iso bobangi bwa nzambe eye ezali bobandeli ya mayele tokotosaka bino batata pe bamama babiso te bino bozali banzambe babiso awa ose tokofingaka mpe kobeta bino ntango iso na bandako mpe manso bokopekisaka biso tomonaka mango lokola liseki na bozangi bososoli tokobongolaka bino batata bamibali na biso ti na kindoki lolenge moko na bino bamama na biso toyomisi bino pasi na biso biso bana mpe tosili kopesa bino koyela ya molimo ndenge na ndenge maye tosili ko
kozuwa na bisika mosusu. Batata pe ba mama babiso. Solo biso bakomeli biso pasi. Na kobota pe koboko la biso pe kokomisa biso bato minene. Kasi biso to ndima kabino te. Toyomi kosalisa bino te. Tozali tango iso koloba maloba masoni. Kobina mabina masoni. Pe kolatela bino bilamba biansoni. Tosili kosala nyonso elongo banite. Na miso na bino. Na miso lisusu oyo tozali koyeba lisusu te. Na yango liboso ya basato ya bule. Tata, mwana, pe molimo mosanto. Baye bazali batemwe awa ezali kosenga biso bolimbisi epai wabino bolimbisa biso. Bolimbisa biso. Bolimbisa biso. Oyo mosusu tobosani tosalelaka batata pe ba mama babiso. Tata Nzambe, Nkolo Yesu na yo tata molimo mosanto. Po ete bolimbisa biso, po ete kimia ekoma kati na mokili na biso. Bozongisela biso, nguya ezalaka na biso na ebandeli. Bopesa biso, mayele na bino, po ete totambola ndenge elingi bino. Okombo ya tata, mwana, pe molimo mo. Kasenga kaboli misite, ala po biso toko tata banaka. Ugo kiko kanise la biso te, ata na pasi ya batata osumba biso. Tata mwana pe molimo mosanto. Bana na biso ya basi pe bana na biso ya mibali. Biso batata na bino, biso ba mama na bino, toyambi bolimbisi na bino na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana ya elimo mosanto. Na kombe tata mwana pe molimo santo. Bana na biso ya mibali na basi toyambi elimbisi na bino. Na kombe tata mwana pe molimo santo. Toyamba na kombe tata mwana elimo santo. Botela mabana biso. Botela mabinyos. Bofana. Voilà. Oh,
Mwanda Velela, Papa Mkuluntu, Papa Mwambanza, Papa Mfumanlongo, Beto Nkenda, Muntima, Kakaza, Sakazenina, maladi, matusakidi, tata, dolokolo jenu, lulomba, kwa Papa, kalomba, kwa Mfumu Yesu, akulule ngolo za maladi, muna nitu zeto, tuwa sali, sali, kina kasiri, muna meoko metu, tata, dolokolo jenu, lutufuile Nkenda, lutulomba. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Mutu ya Yohani soka ikendaki, esalaki pona mama.
tradition, ce qui va vous marquer, et ça dépend à maman. Bon, quand il y a Jacob, on a Issa, ou ce qui est Zalaka, et ça dépend à maman. Donc, maman, ça n'a rien. La qualité de l'union, c'est que Emma est la connue. Soka il y a une autre soka il y a une autre étape, il y a une autre aussi, la qualité de l'union, c'est que pour ça, la fin de l'union. Batata, Mpeba Mama. Tala Nano, Tata Adana. Mbula Ebele Azalaki, à quoi il a laissé monter. Mama Aye Katina Aye, a meke kotia makati. A levé na koli ase. Quand batte, Nzambi a levé à soka tole, toko koufa. Kasi, tala soka nango. Ale aki yango kaka. Tango mwasi a lobi, ndenge nini. Oli ase, tata Nzambi a levé à soka tole, tous à la Moutoumoko, tous à la Nabolingo. Tu yo cannabis mi balé, yo so ko le tenga na ko sala ndenge nini. Ale maluba wane za cannabis ba mama bo sene ngete. Tata akama ki penda mona ye, ale. Bango nyoso ba komi na mayele. Mayele wane ko makina bango, yango yo to vandi ni lelo na kati na isiko yo. Na ko banda na kisoba mama, après na sisa muke na batata. Na kisoba kina mona ite. Ba mama Nakanisi, mayele oyo ezali na biso basi, oyo toyokaki balobaki na bamindele ya potroge balobi ete, mayele ya mwasi eleki munene. Mayele ya mwasi. Ba mama ebele tozali na kati na biso ba mama, tobebisi batata musika. Oyoki, mobali na yo aza na mwasi mususu kuna. Okosala ndenge nini, mpona tata wana, asikisa motema na ye, kamata salite, Sarite wana yo sala katoko kamati yango, lamba yango malamu na maibbe na biloko, kamata yango posa tata, akokuma zova, nyonso yoko linga kusari na yo, mayele ya mwasi. Kamata biloko nyonso ya nzoto na yo, lamba yango na biloko, posa tata, tata ako yinana famili na ye, ako linga bongo disutute. Ba mama, lelo toko lela solo ba mama, toko lela penta, mabena bisu maneki. Maleki, maleki. Kosa la bakisi pona kubisa mibali biso, koka bula bana na kati na dikota biso, kobomisa mibali, mibali mingi batili kokufa pona likolo na biso ba mama. Melele tozi tango pona kulela lisumo wala, pona nini zaliko biso na te, eske lisumo wala kama tuna salaki. Oyo yo sadi, oyo ngana sadi. Nasila lela ki yango, batata, batata mingi na kati na biso, babumisi baninga na bango mibali. Olingi mama, olingi na mama malamu. Onokolo zana mobali na zombo na mwayete. Malamu, mobali na yo akufa. Kwa natika la kubala yo. Mungu na kubuma ye ndenge nini. Kamata kwa zoe yo, mwa hiloko yo, tangu akulia, kamata tila ye na kati na biloko. Tangu akutila ye, akukufa. Soka akufi, ngana kubala yo. Bota la nano mayele nyoka salaki, ba mama. Kotika la disusu na buzoba te ba mama. Nyoka tangwa siliko kosa mama. Mama kamate musunyatina munoko. Nyoka kimi na ye. Batata pe bakosa kabisa zene wana. Batata oyo bazaliko kosa bisa pendenge wana. Lungwa na mobali na yo. Nga ina kubala yo. Na kutiporote yo charge nyoso zali na yo. Eloko nino olindi. Meme fatidi, meme ndaki na kopesa yo. Nzoka ndia azaliko yeko la mayele ya yo. Tango kwa kamata kisi okeko sila mubali na yo, mubali wana kufi. Tata tango kwa kipoto bala. Ngana bala yo, mubali oyo penza ya kina yo nakati na kisasa, yo kili ye kwa zoa kufi. Nana pesi gai kwa zoa wana, ye tata wana matapesi. Obumi ye, bongo mba impe, soko mubali mkufi wa pesi yo kwa zoa, oko sila kaka kana biloko mpote, ngana pena kufi. Mubali wana akimi ngai, akimi yo, mama, mayele te. Yo kadisi mwasi wana zana ndako na ye, azaki toko te, kaka yo mtu na yo, na ngayi tenza ki toko. Te, mibali babina kabasi kona gitoko te batata, ba mama na ngayi. Mpona kolima kaka kwesa yono kola nyoka, nyoka ya kwesi mama, ake na ye. Tika lako kuna na vitumba na yo, tala tango wana kile yote yuko zwa, tango ya kusenga bulimbi. Ebongo yo yo na ngayi tozali kusala. Soko tosengi yango malamu na mtema mokote, na tango tozali. Tango nini ni susu. Molimo Monsanto akoya akobimisila bino makambo nyoso tu oyo maboma mi aye
alobi, ake na ye. Ta alobi na teki bino, na ke yi. Abo, o ya koya disisu. Ako ya koya koya disisu. Ako ya na dati nini, ako ya na mkolo nini, o ya siriko la kabiso, mpate, aya kote ya biso disisu. Tofungula mitema ba mama. Tofungula mitema na biso tonde la kulela ya solo. Tosenga bolimbisi ya lukutate ya solo. Tatanzambia yoke la biso mawa. Oyo tosali, eyoke si tatanzambi soni. Eyoke si ye mawa. Yango wana tatanzambi, amonete nazali muto ya mawa kati na batunga na sali lelingi nangayi. Baki na riboko na yo ezalite. Monsoare ezalite. Bike ezalite. Montre ezalite. Lenete ezalite. Bise tozela kakumona, choko mwini mwini mbazana baki na kati na diboko na yoyo libi. Ah, baki okitoko, soko na zumbongo na kutoko. Ohibi makabo mazali na kati na ngo. To lingiko kabwana. Ebongo na bokabwana, oyo to lingiko kabwana. Yo sikali na baki na yoyo na diboko. Otikali na muswari na yoyo na posi. Baninga muswari basomba kaya mulunge. Yo sombi, po na dominasyon na baninga. Oko kena nangu na mboka nini. Oko tila na nangu pe na mboka nini. Pasi zaliko ya. Mama azwi kindoko. Yoka kuna na kindoko. Kindoki, ebimisi biso mpusa yoso yezali kati na yona ngayi. Ebimisi biso mayele nyoso, o yezali kati na yona ngayi. Papa, mama, jeune fils, jeune garçon. Oko tika la kaka na mayele wana yon, mwana kati na mokili yon. Baninga, ye asiri kona kita biso malamu. Alobina biso malamu. Mpona koyoka na ngayi tatanzambi na bino. Lokola nakabona kina bino na disumu ya mama Eva na tata Adam. Biloko nyoso wana bizali kati na bino. Mpona ngai kuzunga disiso koyoka na bino. Bolungo la biloko nyoso wana. Biloko yangu bobwaka yangu. Ngai nzambi na zali na iloko ya kitoko na kopesa bino. Mpona ngai na bino na tambo yolongo. Thank you.
apesa ki kindoki na tata Adamu oyo ekotisi mokili na pasi bamiliare na bamiliare ya milimo ya bato ebwakama na lifelo na ntina ya kindoki oyo tozwaka na satana na mokolo mwalelo makambo tozali kosala na batata mpe bana na biso ezali ya malamu te ndankisa na bino batata mpe bana na biso tozali kopesa bino kindoki tozali kopesa bino magie tozali kopesa bino kisi kotiela bino tembe tozali kotiela bino bapoison tozali kofinga bino tozali kotonga bino tozali kosala na bino bikobo tozali kokosela bino makamu tozali kosalela bino miyeke tozali konyokola bino na ndenge nyonso na bino bana na biso tozali kotinda bino na bikobo kobimisa zemi mpe moyibi tokabolaka mpe toponaka bana na kati ya libota na ntina ya bisengo ya mokili toboti bino mingi bozangi koyeba batata na bino na bino batata tokotikaka bino na bandako mpe kokende na mibali mosusu mpo na koluka bozwi mpe tozali kobota bana na mibali mosusu baye bozali kobokola na bandako na bino mabala mingi tozali koboma na ntina ya bozangi botosi mibeko na kati ya ndako mpe tozali kosopa bazemi mpona tozangi boyokani lisusu tokanga mabota na bolingo ya biso moko naissance désirable tokobotolaka mpe bomengo bwa mobali na makasi tozali koyembela bino banzembo ya mbwakela mpe ya nsoni tozali kokanga bino na mpungu kozanga botosi epai na bino tozali kokotisa bino na niongo oyo boyebi te tozali kolambela bino biloko ya mabe mpo kokomisa bino bazoba liboso na biso kino mokolo mwalelo tozali kaka na etamboli ya lolendo na miso na bino na yango toyei kosenga bino boli na manso maye ya mabe tosalela mpe tosaleli bino wuta na mama Eva mpe maye tozali kosalela bino makambo manso ya mabe tobosani koloba awa tosengi na bino batata mpe bana boyimisa biso mpe tata nzambe kolo yesu na tata molimo mosantu bolimbi
liboso Eva na maye to sale libino o miso ya tata nzambe kolo yesu na tata molimo mosanto balimbisa biso sika ete oyo akozongela mabena ye akufa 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 ba mama oyo akozongela mabena ye asala nini ba mama oyo akozongela mabena ye asala nini Tata molimo mosantu boza la batemwe na bolimisi oyo dosengi na batata beba na biso na maye manso total Onkombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu tata nzambe nkolo yesu na yo tata molimo mosantu nzambe mozalisi wangai Na yebi ndenge nini ya matonzi na koki kozongisela yote na ndenge ya mawa oyo oyo kelingai mwasi ete mokolo mwalelo oyo ka kolela na ngai Na eleko oyo ya bosengi bolimbisi oboso bwa batata pebana. Po ete na fongola monoko na ngai liboso lya bino na sengi bino basatu bolimbisa ngai. Pamba te Sinyoso ekomeli bango ezalingai mwasi moto na bebisaka na tina ya kindoki oyo ezwaka mama Eva na moyini satana na yango bamilia na bamilia Ya milimo ya bato ebwaka mina lufelo esika ya mpasi. Tata Nzambe, nkolo Yesu, nayo tata molimo mosantu. Totonzi bino botonzi ezali na ndelo te. Pamba te, baninga na biso mingi bakufi. Pe bazwi tango ya kosenga bolimbisi te. Na mokolo mwa lelo, le 3 octobre, toye kokumba liboso ya batata, pe bana babiso, mpo ete tolela mabe mabiso, maye tosalaka na bango, mpo ete Bako kakolimbi sabiso. Solo, ezali mama moto apesa kikindoki na tata Adamu. Mpe ekiti na mwana. Oyo ekoti simonkili na mpasi.
Moto mwindo azonga sima kati na bikila mubiso bya mokili. Nansina ete ezalinde kona biso wa yambo. To mama Eva moto aliaka mbuma ya kindoki mayele ya molili. Kobanda tango wana batata babiso peba na babiso bako mona kabiso lokola eloko pamba ezangitina na liboso lya bango. Nzoka ndeti kino lelo biso ba mama tozali kaka kopesa mayele yango na bana pe batata babiso. Kaka mayele yango tozali kopesa bango na kindoki mpona koluka bomengo bwa mokili. Na tina ya lolendo oyo tosalaka bino, tata Nzambe, Nkolo Yesu, na yo tata Molimo Mosantu, tokoma pe kosala mabe na batata pe bana babiso, ndakisa kopesa bango maji kisi kotiela bango tembe kokosela bango makambo kotiela bango pwazo kofinga bango kotonga bango kosala na bango bikobo kosalela bango miyeke konyokola bango na ndenge iso epai ya bana. Biso ba mama tozali kotinda bango na bikobo kobimisa zemi moyibi tozali kokabola pe kopona bana na kati ya libota. Na tina ya bisengo ya mokili topoti bango bazangi koyeba batata na bango peza tozali pe kosala bango bikobo epai ya batata tokotikaka bango na bandako mpe tozali kokende na mibali misusu mpo na koluka bozwi mpe tozali kobota bana na mibali misusu baye bazali kobokola na bandako. Tozali koboma mabala mingi mpo na bozangi botosi. Tozali mpe koposa bazemi mpo na bozangi boyokani. Lisusu tozali kokanga mabota na bolingo ba biso moko. Tozali mpe kobotola bomengo bwa bango na makasi. Tozali koyembela bango banzembo ya mbwakela mpe ya soni. Tozali kokanga babali na mpungu. Tozangi botosi epai na bango. Tozali kokotisa bango na nyongo mpe bayebi te. Tozali kolambela bango biloko ya mabe mpona tokomisa bango bazoba na biso. Na yango liboso ya bino basato ya bule, tata mwana mpe Molimo Mosantu, bino bozali batemwe awa, ezali biso kosenga bolimisi ya bango. Balimbisa biso, balimbisa biso, balimbisa biso, ba mama na bango. Oyo mosusu tobosani, tosalelaka batata pe bana na biso, tata
tata njambe kolo yesu na yo tata molimo mosanto bolimbi sabiso mpoete kimia ekota omabota mabiso bozongi sela biso nguya ezalaka na biso na ebandeli mwa mokili bopesa biso mayele na bino po ete totambola na ndenge elingi bino onkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu amen. Bino ya mibali na ya basi toyambi bosengi bolimbisi bwa bino na nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo amen. Okombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Ba mama biso batata toyambi bosengi bolimbisi ya bino na nkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santo amen. Onkombo ya tata ya mwana ya molimo santo. Non, le nom volé ça, et fouta qui est yamblé ya, et fouta qui est yamblé ya, parce que nous avons vu ma, nous avons vu les pièces, nous avons vu yangalala, manama mingé beno kaka, tu as sali la kaka mana tata nzana, bula tu as sali la kaka ma beno tata, tu as kala yevonga, muna vanga ngembi, tu kala yevonga, yensisi muntima mieto, bula tu as sali l'antima mieto ma vela, kwa beno. Dodo kolo dieno tata nzambi lutufuile nkende tata dodo kolo dieno lutuloloka mnambiza wonto nutuvalangane vanza tutakona sali mama wonto dodo kolo lutuloloka tata nzambi nani nloloke nenge lutuloloka mnambizo tutuliwa vange vanza lutuloloka zomu na nkumbulu somebody and somebody wakala yeto bati elumbi ya wontono wonga gana kumuntima mieto toyambula vange mbizozo toakala basikila toakale nguiza ziani italonga vo tuzola zana uunu tuzola nambazika tuzola nadiakako uunu tuzola nambazika tu mama wontono nata musa satana. Tulombe ma wonsono tata dirugo dinu tuvangila mana zora ko sey mwana mwanda vele amen. Bakufinga te kujala te lelo notu yoyo totwi ngende mambo te sino tokuperde baka mbususu lobe tokoyoka ndegai pesa kini kamoyo finga te baka mbususu. Thank you.
ce n'est pas possible.